démocratisation ya mboka na biso ezoka nde tobosanaki ke ezalaki plan vraiment ya musée Kabila ye moko te ezalaki communauté oyo imatutsi esengelaki ezwa Congo ekomisa yango neti bilanga na bango to champ de bataille na bango yango wana réalité ntango ye moko ati komona mpe ke ekomi bongo alingi mizongelaki congolais na ye liwa ye kozwa ye babomi ye sikoyo a partir ya wana démocratie ezongi lisusu nsima esali kaka semblant bagere ye bitumba ye tokoti ti toye kosala constitution oyo ya biso après accord ya Sun City bato babongami basali constitution na 2006 toke baponami ya liboso ya mibale me nzoka nde toyebaki kaka te ke communauté wana imatutsi lokola ekotaka awa ezalaki ezwa Congo na biso en otage ti na ndenge tozala mokonzi ya mboka na biso lelo ye mpe namoni ke aza na kati wana basi bazwi ye mpe en otage bakangi ye azokoka kosala eloko oyo bakongole bazolinga te azoservir baintere mosusu oyo ya Congo te voilà soki nangi napesa bilan omoni mpe ke ntango mosusu déjà ya entrée ya musée esoro ezalaki makasi tomoni ke tozokende Congo ekotelema me tozongi lisusu presque na point zéro oyo maréchal Mobutu atikaki mboka tozo économie eloko te social mpe bato bazolela kaka elongo ntango ozobaki bakangi en otage ezolinga kolakisa nini to bakangi en otage par rapport na makambo nini te omoni Congo eza mboka esi ezwa indépendance asignifie bakongolais baki ozala na programme oyo ya bango notamment kobongisa mboka kosala makambo nyonso esengeli développement mpo social mpe ya mboka ya bapeuple congolais ezala bien mais tozomona ke mokonzi ya mboka aza na bapesantere moko oyo eleki volonté ya bakongolais yango nazoloba ke ntango aza mokangami mpe na otage oyo ebomaki musée yango wana azokoka kosala presque volonté ya bakongolais te na volonté ya bakongolais nde nalingi koloba nini lelo volonté ya bakongolais ya monene eza alternance na pouvoir échanger ekende na maboko ya moto mosusu mais or pouvoir wana ya Congo lelo na ndenge ezomonana c'est la communauté oyo ememaki musée wana ti awa eza kaka kolinga soki yango nde décide ke yo koma président okokoma na président mboka donc eza sous volonté ya bakongolais te yango wana tozoloba baza na otage mpo azokoka kolongwa te ntango bazwi remplaçant oyo ya kogarantir baintere oyo ya bango te faut kosala tout bakongolais mpe bacomprendre basoutenir processus oyo tokende na maponami ya solo de telle sorte ke peuple congolais ayeba korécupérer bonsomi na ye mwana mboka tomonaki ke président ya CNSA oyo ata bino bolobeki accord eza appliqué te mais na moment donné boreconnaîtraki ye mwana mboka Joseph Olenga Koy areconnaîtraki DIDPS mais na moya lelo tomoni ministère intérieur aye koreconnaître 4 IDPS bino bachibala bango nyonso nyonso wana nini okoloba par rapport na biloko ndenge wana non la reconnaissance ozoloba koreconnaître par CNSA DIDPS te ye asali ndenge makambo ezala depuis 2006 depuis 2011 lecture eza mpe kaka o wana eloko echange na IDPS mosusu eza kaka liwa ya kondo président ya fondateur na biso mais président ya bango Etienne Tshisekedi eloko echange kaka yango wana donc ti lelo IDPS lokola déjà mibeko elobaka na loi oyo ya 2004 ke baoyo bakendaka Sun City na baoyo bazalaka déjà bakoki kokabola bango te babambi biso baépité ya IDPS Tshisekedi na IDPS Kibasa donc na réalité eza kaka mibale remplaçant ya Etienne nde ezolukama ikona koluka remplacement ya Etienne Tshibala lobi eza ngai Mobake kuna lobi eza ngai Félix congrès na bango mpe lobi eza ye wana nde esali ke ebisali neti evoti misato mais en réalité IDPS eza moko oyo kondo Etienne atika na komba na bango wana ya kati wana e permettre bato base dégager bayeba nani azoremplacer Etienne mpona biso toki ozala na dévolu moko te mais réalité mpe ya terrain elakisi biso congrès oyo otamaki osala awa gouvernement ye moko andimaki yango autorisé bango donc légitimité ya côté ya 10e dri epa Etienne atika eza na maboko ya Félix Tshisekedi donc confusion ezala te biso IDPS oyo babengi IDPS Kibasa babengi na lobi babengi totikala jamais kokoma mokanda ke toza IDPS Kibasa tokoma IDPS Kibasa non tozaka IDPS na mikanda na biso nyonso na mokanda oyo bato oyo baza bapesi bango mokanda ya 1991
mokanda wana eza ya biso soki bazwa yango batanga yango malamu eza président Kibasa Maliba Frédéric mokanda ya 91 wana mais ntango mokanda wana tosalela yango ti tokomi na entrée ya AFDL loi mosusu ebimi balobi no il faut chaque parti ebimisa au moins 10 fondateurs na province yango tosala mokanda oyo ya 2000 na président Kibasa kaka ye moko wana bafondateur nanga oyo noza fondateur ya UDPS wana donc lelo toza na agrément oyo ya 2000 epa ya Kibasa Maliba eza agrément nde eza ya UDPS parce que bakomi wana te agrément UDPS Kibasa non eza agrément ya UDPS mais réalité politique oyo ya Sun City esala ke UDPS mosusu mpe lokola ye président Etienne na représentant UDPS na Sun City ebota réalité oyo ya UDPS Tshisekedi donc réalité UDPS lelo eza mibale et puis mibale yango biso moko na volonté ya mibale wana toza envoi pour te permettre de banguna bakota na makerele na biso wana te ba pérenniser koboma ba congolais toza envoi to duka solution oyo tokopesa peuple congolais azosenga tozala ndako moko oyo ebengami kaka UDPS lelo agrément oyo ezomona ya UDPS eza moko eza na 12e rue 617 même oyo ya 91 soki ozili adresse nango ya siège ezalaka na 600 na 617 na 12e rue donc confusion ezala te volonté politique oyo ya biso na bandeko ya 10e rue eza réel pour te permettre de pouvoir asakanaka na biso te na kododaka parce que ayebi ke division mpona biso mpona ye division wana ezo affaiblir les personnes biso na volonté to na faiblesse to faille ya kopermettre ete faiblesse ya kopermettre ye a diviser biso po ye a gagner non oyo toza na volonté tokende liboso topeta to récupérer pouvoir oyo topesa yango na bakongolais ndenge naokaki oyo banda koloba ke pouvoir elongwa basource ya pouvoir elongwa kozala na Rwanda to na Burundi. Mais bino bolansaki opération pimela bango sei mais tomoni ke congolais de l'étranger aza enrôlé te est-ce que bozo croire ke élection ko salam toza eza bitumba toyebi ke volonté oyo ya élection ezala te nde volonté eza na mboka oyo wana toyebi yango volonté nde yango wana mais eza bitumba tokominisa bango ke élection ezala na bato nyonso bazala na volonté wana ya ke élection ezala il faut continuer kaka kosenga tokolemba te pour congolais de l'étranger à s'enrôler afin que l'objectif oyo ya biso bapimela bango sei ezala toujours mise en avant nini nde opération pimela bango sei na bayoka kaka pimela bango sei vraiment soki kolimbola na bakino bozovanda na bango awa elakisi na bolai elingi oloba eloko kaka moke motu nyonso aza na voi na ye moko soki omoni ke ndenge bazokonza biso eza malamu oponi bango soki omoni ke batie biso na bowumbu oyo kutu mobutu atikela biso yango te kopona bango te otali kaka drapeau ya bango otali elongi oyo ya bato oyo bazodondwa lelo bango batambolaka bien bavivaka bien biso toza mpasi soki otali kaka elongi wana ata apesi yo loso ata apesi yo mbongo zwa yango mpo eza ya yo bapimelaki yo pendant 7 ans ou 8 ans zwa yango mais kopesa bango voi wana te oyo ya yo wana eza motu ya yango tozoloba opération pimela bango se sikoyo kanisa soki bakongolais nyonso basali ndenge wana ata baye na makanisi ya tricherie bakolonga te po meme na classe totanga po mwana balekisa ye ata prof ata molakisi alekisa mwana wana ifo atteindre ata 49%. Mais soki eza na 12 ata obakisi prof ye moko abanda olemba yango wana tolobi pimele bango sei po ata soki topimele bango sei meme seni akolemba na kobakisa bango oyo ya moke wana mwana mboka vraiment tokobakisa mokie par rapport ya makambo ka actualité ya mboka bozomona babino bozo ya kolala pendant que baninga bazomatisa badrapeau vraiment na 24 communes bomoni badrapeau PPRD emati mais bino na IDPS bozolala kaka bozotikala kaka boye lobi après maponami bokolela kaka boye pendant que baninga bazomatisa drapeau nino koloba na likambo ya komatisa drapeau wana likambo ya drapeau eza kutu ifo kotalela yango kimbuta ville na biso eza salite mingi na likambo ya sachet gouverneur aosala eloko te sikoyo ekomisi yango lisusu salite na bacouleur ya jaune na babie kotango ezopola ville ezokoma salite epoliza kotali na se sachet kotali likolo drapeau ya jaune non environnement ya biso il faut ezala peto mpo mopepe bana na biso bapema na mopepe ya propre eza te drapeau ezala epepaka eloko ya salite ekomisaka ville salite ville eza ja salite babisu salite oyo ya badrapeau eza malamu te drapeau poto ya snel esengeli ezala kaka na mwinda ezala esu na drapeau te
Donc on eza makambo ya environnement, makambo ya propriété, ya salubrité ya ville. La ville la plus propre ata Paris ezaka na drapeau te, ata New York ezaka na drapeau te. Oyo biso eza na drapeau na sachet elongo. Donc il faut tolongola biloko wana po topema na environnement na pepa malamu. Au moins que étudiant ou à part étudiant vraiment transport et mati ba congolais na yo ba leli o ba tiaka o motema mona mboka Serafe Umba nino ko ba na comportement de transport carburant nyo sezo pesa peuple na yo o ba tiaka o motema pasi te totaki oloba ke mboka oyo façon bazo konza biso za o ya ba congolais te toza déjà économie na biso za ko kufa po bato bazo konza biso ba bomi économie wana awa za ka konyoka mato tokyo nyoka matinga ngamuke nyonso wana ngana lobaka tozalaka na kanda ya spontanéité te osiliki lobi bayeli olipa oseki te ngana ezopesa biso kaka kanda ya kopimela bango sei mokolo bakoya bolakisa bango ke non so tokyo nyokoma na mboka na biso te tala eloko mosusu oyo orapele nga awa lelo toyoki baye kosala mpo batonga aéroport oyo ya sika monene 350 millions de dollars eza mabe te. Mais bongo oyo tongaki liboso ezwaki biso 300 millions. Donc mbongo ya Congo ekomi ya kosakana nango. Mbongo ya ba Congolais ekomi ya kosakana nango. Tango bozo tonga aéroport, bozo se soucier même pas na balabala oyo ya kokoma na aéroport. Po déjà aéroport oyo, yo na sema na ambassadeur atiki mutu kazi moto po avion ngeke. Tozo tonga aéroport mosusu, mais tozo se soucier te to kokoma na aéroport ngo wana ndenge nini. A part mbongo oyo to utaki perdre 300 millions. Na opération kotonga aéroport ya liboso. Donc mboka il faut ezala gérer na sérénité. Ezala na mingi kotiaka ka mbongo ekota na poche ya batute lokola commission. Neti oyo makambo ya 350 millions. Oyebi commission moni ebimi. Tokutanga ba kombote mais yebani ke 20 millions moko et kotaki na compte ya mutu pangala sokolo po ba signer kotonga aéroport wana. Donc eza mingi pona intérêt congolais, eza mingi pona poche na bango ko lelo réalité mingi. Il fallait que tout ça no balabala et belé comme aéroport. Ça la promesse ya 2006. O mo koza moka lobaka usala balabala elongo ville et landima ya Kingabwa ti aéroport. Monsieur longa lotende ti aéroport. Projet on est salamate. Tala ndenge tozo tonda biso sur la balabala ya muke. Ya muke pour comme aéroport et comme ozana vol à 7h, il faut longa 4h du matin. Ozana vol ya butu mutamu susu. Ba musu ba komi bala la côté aéroport pour ba voyager. O ba sur aéroport musu nambongo pe musu ka ba congolais o ya mike. Non. Et koki ko sale manango po eza réalité ya Congo. Les deux Congolais à sosola na koyeba eloko to bengi opération pimela bango se. Ko pimela bango se eza de ko tala miso pour la voter utile. Biso souté. Congolais yeba ke li de pes oyo eza l'unique parti oyo ezali na souci ya population. Donc bongisela bango tozo kende vers bosangani ya li de pes afin que to pesa bango progrès social oyo ba mikono na biso ba créer parti abandaki rêver pour Congolais ezala na respect. Na ba tunyoso bavanda kala bango ba pays nyonso za kala mboka oyo. Message nini kopesa na diaspora nyonso bazolanda yo na mokili moneta ke secrétaire général ya IDPS ki basa pe moko ya baninga ya mopanzi wana. Ba soutenir biso. Ba soutenir opposition. Po dans mona mingi bato bazobunga. O mona bato bazasima ya Félix. Muke bazima loba babandi ko kwata lisusu Moïse. On se souvient que muke ba poti kamera te o dans la période ya unité to raisonner to zo sa bosomi na Congo to sala balidero wana to zo na bango so présidentiel to sala na volonté que base à la place moko pour opération kaka o ya primera ngo se yeza la réalité soki to ko kite na Félix to ko kana Moïse soki na Moïse to ko kana kamera do wana ndi maloba o ya nga ya opposition. Attends, vous êtes en caméra, mais nous n'avons même pas président. Vous avez estimé qu'il n'y a pas de leader président Augustin qui passe. Tous les bons matins. Réalité, tant que nous sommes la réalité. Tant que nous sommes rappelés que nous avons été bino mingi nous tant que tout ali Mandela en Afrique du Sud. Donc tout est à kanisa qui après mukitania vous allez Tambombe. Après Tambombe qui Zuma, les autres comme Ramaphosa. Donc vous avez la réalité à que Congo. Soki opposition evandi na réalité na bango batu nyonso totangi ti lobby Augustin Kibasa wana ozomona to ya otanga yepe comme présidentiel donc tozala kobunga réalité ya terrain te biso tozala msala ya makasi ya administration to ça implanter parti na ko réunifier wana eza makanisho komba Augustin Kibasa za na ngolelo réunifier parti batu nyonso ba ke tozana ide pes to bunda
tonyokama nango bato mosusu bakufa mais ndako wana ezala ndako ya solo oyo ekobomba bana nyonso ya Congo baza na souci ya développement. Donc na minute eza te ke carrière na ye intelligence na ye azala président de la République te ngonga wana nanu te, ngonga oyo eza ngonga ya unité, komba na biso ya unité. Natangi bato misato baza kutu ya parti na ngati na souci na nga unité, souci na nga palais de la nation na échanger ezala bato ya maboko na mutu ya bato oyo bakosala bolamu mpona bapeuple congolais. Mwana mboka mbote, merci. Na remercie encore.